madame maman Marthe navandi na ngamanje nazana kupita general ya ngamanje azolu kalusi sungi pona mwana mwana aumeli na maladi aza mwana 2013 banda botama ba maladi na nzoto mama minganga tokota ba hopital ya minene ya mike solisi ezwa makiti ndeto yake ukota na bokoko watuka kimya pe ya malonga penje ezate neti ndeto komi nelanga boye nzoto ne penje elingaka malili te aokaka ba miskle ne pasi douleur na libumu yango tooluka lisungi kisi ya malonga oyo ekoki kosunga ye po azwa kimya yango nasengi lisungi na boza na bango kombie bana yango balobi na maladi bazalaki mibale moko akufaki na tikali na moko me naza na bana oyo baza ebele oyo bazaka na bokono oyo te oyo bazalaki na bokono kaka moko mibale moko akufi moko atikali. Ok, si vous avez un traitement, vous avez un traitement de malade. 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 Vous et mon coeur piti, Mikua na ye sala ke pasi makasi. Douleur penza na Mikua, sukunde to koti ne langa bwe malili su kote liye, bo a koko si porte te. Ok. Komba mwana obi komba nani? Komba ne Martini. Martini. Yo mwana mama nani? Mart. Papa zan bon moi? Papa zayi. Bana msu nanda kubaza konde? Baza wit. Baza wit. Bozaga nanga manjwa? Bozaga disonya swa. Ok.